Je suis de l'équipe officielle ici que j'aime bien. Exemple de savante, ça me donne à Camille la santé. Bon, t'es tout petit, Bino. Merci, Lissoussou. La bande de co-union sur la mission à Colanda. Doli à Camille TV officielle de PC Bino. Merci. Moi, t'es balandinien sur la Doli à Camille TV. Les amis, on va venir avec les cas. Moi, dans ce moment, je suis pas content. Exact, donc, les amis. Quoi? Belka agence et pas bienvenue Lusani Soudan bonjour mon ami Tukezo qui t'a vraiment la sécurité ah et pas abisso vitre pas karaté donc lokwe bunga kate donc agence aux autres d'abilo nayo olali vraiment pour ba bébé vraiment ezaka ka Belka agence to za na direction Gambela Chaba avenue abisso ya lisala numéro 46 au lingo tinda biloko nayo mutuka nayo carton nayo nyonso za posa ko tinda Belka agence au lingi biloko nayo koma na sécurité na katia Kinshasa bomoni vraiment ndenge mitukezo kita na sécurité ba carton na bino vraiment ezo koma na kimia donc to baka awa donc livraison à domicile au lingo tinda biloko nayo na katia Kinshasa e koma na kimia e bebate e pasukate donc to za agence na biso kara moko o eza number 1 o esa la vamsa na ngo vraiment kitoko Belka, agence à Papa Nabiso. Bienvenue Lusani Souyeyo, vraiment, bah, Congo est à Posa Bataboy. Donc, Bokoto. Bah, on va à Posa Rotinami, tout cas, Marc Nyonso et Zoya Awa. Nyonso, Colin Nyonso. Bienvenue Lusani Souyeyo, na Belka agence. Bazo me mango tina Kinshasa jeune noyo mboka kongweza aposa mango ezo sala que mboka e kende liboso vraiment bienvenue du salisu pour agence na biso Belka agence tozola la vraiment pongi ya ba bébé biloko ya bande ko na biso nyo sezo ko mana kimia. Bien, merci beaucoup na ba fidèle tout ba mesana ko landa doli Akami TV officiel topé sibino bonjour ou bonsoir nango ko kitoko oyo bonjour na biso partout le monde tolobi awa tolobaka rubrique za kala moko oza na besoin oyo ba prix ya ciment oyo ba prix ya mabanga oyo ba prix ya barre de fer oyo ba biloko oyo nyonso ya construction tolobaka même fois beta toujours kana doli Akami TV officiel ba bi nyonso oza ngo bosenga okozo yango oza na besoin oyo ba ndenge misala na yo ezo sala molingi omona mona lopango na yo omona mona bilanga na yo omona nyonso oyo yo ezo sala ma awa na Kinshasa oza na besoin matanga na yo eleka direct fait na yo eleka direct benga toujours awa na doli Akami TV officiel est-ce que bomoni ngai bandeko bayebi ndako to benga ka reference awa na OCC hein OCC oyo ba mama Cécile babi OCC ya la Sankouroise babi OCC ya bandeko oyo nyonso balekana ko landaka toujours awa na doli Akami TV officiel babi OCC oyo boyebaka ya kala OCC ya sika bozomona OCC evanda OCC bato bakota OCC bandako etage zo tongama awa na kati ya OCC to toujours précisément na komini yantele hein to lobaka même fois tango eloko bimaka to benga kabino boya mbangu et sika to telemi awa to yena concession ya papa na biso azana concession ya 60 sur 20 papa na biso azana concession na ya 60 sur 20 abomba kimbongo na yena mabele to lobaka même fois tia mayele na mabele e pora kati ba mabele e bomba kambongo mabele yango nde makambo to lobaka awa na doli Akami TV to pesa ka batune mayele po oye bande nini oyo okoko bomba mbongo na yo lopango na biso awa e bandi awa et sika bomoni la télémie ezali 20 sur 60 mais papa na biso a lobby yaye a côté ka yango nyonso te po a part awa terrain ayé mususu yango na bomoni oyo sika batongi déjà ndako wana bozomona yaye nyonso awa na oyo ezala ngambu kuna bozomona bandako etongami na se na biso wana pe kuna ezali yaye alobaki abomba kimbongo na ye na mabele po mabele e pora kate tozolongwa awa ti kuna ezali 20 mètres sur 20 oyo tozolongola oyo azala na besoin ateka po asilisa makambo azali nango ezali 20 sur 20 totambona malemalembe tomona molai na yango ndenge ezali po
mandeko balinga kabaye ba a ah, les sikamo ya kimia balobi bozo mona déjà a ba tous les siba koti pa malewa ese koma makamutu awe kota boyo mona ngai même mai oyo na sombi yango awa ya malili awa na kata OCC. Merci beaucoup na mon papa d'alliance mbambo motema ya mama Elisa Itulia na pesi yo mbote siko zali na bosanite ya gijute kadomo na Angelo ya Paris balobi agence zaka moko babi belle ka agence e pa ya bienvenue lusani sou balobi bana France hein, tina kishasa et cela kaka 45 jours bozo mona 20 na biso esuki awa et si tu outi pe si tu komi awa 20 na biso yango to king school na ndenge ya molai to kita male malembe to tala et si ka 20 na biso oyo e ko suka. Merci beaucoup maman des garçons balobi maman Ritika ngoni babi maman social ba maman wa mesana ko pesa ba conseil maman wa taka mayeli na mabili hein bosomona yango to kita kaka male malembe bosomona awa na OCC OCC bukanisa ka otete OCC yango yo OCC ya maman Fifi hein babi maman Fifi na Paris ou mele sikozali bosomona to kiti male malembe ti et si ka papa o papa na biso ata Nangar oyo pe lisusu eko suke na biso 20 mètres eko suke na biso awa limite na biso yango oyo to longola 20 sur 20 oyo tikali kuna ezali 40 sur 20 wana eza a part wana elobi eko tikala ozo mona nangambo esika ndeko wana mwasi atelemi wana bese bi lopo papa na biso yango wana aza kotonga to kende malemi malembe balobi atia mayele na mabele bumona kanga etandi oyo nangambo wana bumoi nangambo wana deja batu deja asi atia na kati batu bawa fanda deja bozo mona lolenge ezali papa na biso alobi aza na besoin alinga pe bandeko oyo baza libanda bango pe bazwa place lokola yazwa ba place na ye magre babi muta batami alekono mayele aza na bisika na ye ayebele oyo biso toyebi mais oyo mosusu yango oyo azali kolongola bomoni 20 na biso esuki awa esika na telemi awa na libanda oyo esika tobandaki ezali balabala munene oyo elongoli biso ekisisi biso tina sekuna to mama muke ingénieur meti po na explication oyo balabala oyo ezali ya 5 to 6 mètres so na bosanite 5 ou 6 mètres yango ekomi tina coin wana esika lopango ya papa na biso esuki na coin ngambo wana pe et ce porte ya ngambo wana ezali pe ya papa na biso to mona ezali na balabala monene oyo ekeyi esika mama na biso zo kende oyo kiti papa ekeyi ti ekuna et pa mama Cécile hein mama Cécile lopango na ye pe yango wana na coin balabala monene ekeyi yango wana ekomi ti kuna na se boye pe lisusu ezali na balabala ya monene moto akosomba awa aza na possibilité ya kobimela awa akeyi boye likolo pe na sima ingénieur Meti eza na veni ya munene oyo esukisi biso ematisi biso ekeiti na bato ya ndako oyo topesaka référence ndako ya Rose esika bato ya bazalaka forage ezali kuna makamutu kuna pe ezalaka deja yango bomo ya deja antenne papa na biso ata pano na ye awa kure ezalaka makamu awa ata da pano mwinda na ye pelaka makamutu ezali deja yango ememi biso ekeiti kuna ebimi na nsima ya ndako ya mama na biso Cécile oyo ekiti kuna ekei kuna merci beaucoup mo kaltiwana asala lolenge ya lopango ya prix ya papa na biso oyo atie yango alobi alingi aide pe bandeko oyo baza na place cité awa na OCC babi OCC cité ya sika pomoi OCC bato bakota deja OCC yango ezotonga bandako etage ezotongama papa na biso atie motu ya lopango na ye atie yango na valeur ya 5500 alobi moto nyonso azali na pene pene ya solo ya mbongo oyo apesi 5500 Poussana ako bouge. Poussana to loba kaliboso ya mbongo maloba echanzaka. 5500 azali ko subisa yango na 5200 lobi na kolongola mwamu mwa légèrement 5200 mais to lobi liboso ya mbongo masa esalakani maloba echanzaka. Merci beaucoup na bandeko oyo ba mesala kolanda biso to kitamo muke ingénieur Meti po to tala esika direction ya lopango esika ya papa na biso esika esukeli one tozomona ngambo ezali ya ye ngambo pe kuna esika atomoli deja makambo na ye ndenge yomesana kolanda. Merci beaucoup na bandeko tu oyo bamesana kolanda Doli Akami TV officiel bozomona OCC yango yango OCC ya bamama Cécile babi OCC ya bamama Riti Kangondi mama de garçon bamama oyo basomba awa na OCC bango banda deja office bapeliboso bozomona bamama titi mama titi oyebi awa na OCC
ozana ba biloko etandama awa ayimo sa mayele nde atiaka mayele nde na mabele ba bita mayele na mabele bozomona esika to explique kino ba bala monene yangoyo oyo keibwe matiboy oyo pe keye matiboy oyo kiti e keibwe merci bozomona ba construction oyo to ngama awa na OCC merci beaucoup na lele to tambola ki na mo réalisateur babi ingénieur metin tima balobi mobali mbinga bayi mobali ya choco frappant balobi binomo boyebi déjà makambo ndenge za la kato kitake na ile sur le terrain po to sala ka mosala yango ndenge elongo bani bomoni etandi ya papa na biso yango yo ezali 60 sur 20 to longoli 20 sur 20 Tikali na 40 pa oyo wo mususu yemoko azai abenda ko tonga boyi makamu naye azai ko sala ba projet naye merci beaucoup na ba fidèle tout wa mesana ko na doli akami tv officiel to baka tia mayele na mabele mabele e bomba ka mbongo mabele toujours ezo ma itaka ka mbongo nenge elongo bani merci le pango na biso zalaki 20 mètres sur 20 awa na OCC na komini yantele papa na biso atia yango na 5500 alomi suka na yango au poussani bosololi zali na suka nango 5300 mais la c à 5000 wana ya 5200 wana poussana liboso ya mbongo maloba echanzaka merci beaucoup na kolo nzambe mopesi na makasi mopesi na pema ndenga memaki biso awa na OCC petrozonga na kimina pesi ba bonne nyonso ya dati television na pesi bino mbote sika bozali tolela bino ya tro tolingaka ndenge bokomela ka biso ndenge bopesa ka biso ba remarque ndenge tosala ka mosala ba encouragement na bino epesa biso force lisusu ya koyeba kosala mosala elongo bani merci beaucoup tobanaki na kimina tozongi na kimina bosanite mama Ritz Kangoni mama de garçon na bosanite ya gijute ka domonde na bosanite mani mpuya miki mpuya balobi le jumono ya na Londres ba wi bato ba mesana ko somba chama yele na mabele ideologie utaye pa na bino balobi ya Richard motema ya mama Bigael na Londres ba bi ma capitaine ou me le sikozali yango essayer bimi na OCC bobela ki OCC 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 ba offre comment ka ya moko moko soki bimi wele la tanga bimi bato wele la ka yango merci beaucoup to kutani bana sima na emission zali ko ya bye Okay.